Sambela Nzambe mpo ete matatoli na Yesu Masiya na Nasala ezali molimo na bisekweli. Mokonzi na bakonzi, Nkolo na bankolo. Amen. Nous arrivons au temps des témoignages et des questions. Nous commençons au témoignage. S'il y a un témoignage côté frère, qu'on se lève, qu'on prenne contact avec les serviteurs pour rendre témoignage devant l'assemblée. Amen. Amen libota. Amen libota na Kristu. Nazokumisa Nzambe na ngai ya liloba oyo asala mpo na nga. Naza frère Bongeli, nakotaka Bandal 4. Yawe asalela nga. Nalobaka temoignage oyo nako temoigner yango kaka na Sainte Cène po bomona misala oyo Yawe asalaka tango tosanganaka na mokolo ya lelo. Tozalaka kimia po Yawe amimonisaka. Libota nabelaka makasi. Libota mobimba batikaka biso po biso toyambi liloba. Nasala 5 jours na naliaka te, nalamukaka te, nalalaka kaka. Cinquième jour etombaka mokolo ya Sainte Sainte. Dernière Sainte Sainte tosalaka na Fikin. Nalobi nga nakokende na Sainte Sainte mpo nga nakende kokufa kuna mpo nayebi kuna nakozwa lobiko. Mutu nionso andimaka te ke oyo nga nazoloba ekokokisama. Libota balingi te nga nalobi bomema nga kuna nakobika kuna nkisi te kuna nakozwa lobiko. Libota bamemaki nga ya kosimba boye kokoma nakomi ba protocole bayambi nga balalisi nga babelisi nga jus Kolala nalali tango kaka bazokabola lipa pe vin nameli tango kaka nameli libota nalali tango nalali nazomona babomi biso ebele basoda balingi biso na ndako etage moko likolo Balobi batu oyo bazo kufa te tozo boma bango bazo kufa te bobanda kotuba bango basonge ya minduki po bakufa malamu tangu bazoya pene na nga natindiki soda wana na nga pe tokweyi na ndaku etage wana. Tango tokweyi, molimo na nga, nakufi na kati ya, ya, ya ndoto wana, molimo na nga ebimi. Bato wana babi, Mo, nze, ndenge nini nzoto oyo tozokoka koboma ngo te? Tokokata ngo mikie mikie, totala soki molimo na ye ekozonga wapi. Nakomi kolela, nzoto na nga bakokata, nzoto na nga bazotumba. Nabimi, nazosimba batu boye, mutu akoyoka nga aza te, mutu nakosimba bazoyoka te. Nakomi kolela, nzoto na nga bakotumba, nzoto na nga bakotumba. Kobima nazobima na sosa, namona prophète. Atelemi kuna, nalobi natiaka tembe. Profeti ye ayokaka batu, nga fo nakoma wana nayoba na ye soki akoyoka nga. Libota, nakomi pembe na profeti, nayebisi profeti, profeti bazotumba nzoto na nga, bazokata yango. Nayoka prophète ayebisi nga kobanga te nazo tinda pire bazo koma kuna bakokata nzoto nayo te. Bakokata nzoto nayo te kolamuka nazolamuka nazwi lobiko nakendaki ya kosimba nazongi ya kotambola. Kozonga nazongi, papa azotala nga, azokamwa, alobi: "Yo lobiko nouti kozwa wapi?" Nalobi: "Nauti kozwa na liloba." Libota, tosalela liloba, toyoka liloba. Liloba ekosalela biso. Tobanga liloba. Oyo abangaka na liloba oyo abanga, oyo alengaka alenga, mais oyo atelemi ngwi, totelema ngwi. Nzambe na biso akosala. Amen, libota.